Mama tika betise. Oyebi yango bien na ndako nga naliaka 5 boule ya fufu. Pe lelo otieli nga boule moko, osali yango na nko. Oyoka ta soni, tobimisa combien? Eh, boule moko, boule moko, obimisa combien na ndako? Obimisa combien? N'importe quoi. Mama, ebingi na kokoti oyo oyoka mungwa. Osala nini? Omoni ba bangi ozomela eh? Bangi ozomela elingi yo te, bangi namoni ozomela tina bambuma bangi. Mama nabi nakokoti oyo oyoka mungwa. Omoni bangi ozomela eh? Bangi ozomela ne comme so liboma na yebisi yo. So bangi okende omela bangi sikoyo bela kuna koya koderange ngai. Mama nabi nakokoti oyo oyoka mungwa. Alongwa kuna zoba zoba okotisa ba okotisa ba boni okotisa ngai. Tala mère, naolakisa yo. Naolakisa yo. Tala mama. Yo. Mon frère, mbote, hein? Mbote, mbote. Yo sunai papa. Eza événement news mais namoni yo okangi mama ba mokolo boye kati nayebi te likambo ekomeli bino. Mère oyo nalukaka ye nazwi ye lelo. Mère oyo ayebi yango na pale bien kenga alaka 5 boule lelo alambi biloko bawatilanga boule moko ya fufu. Papa, mwana aza ndoki. Papa oyo ozomona eza mwana nga moko na boti. Eh papa, mbongo eza te natielaki 5 boule. Banga akoma komela lelo akuti boule moko yango elingi aboma ngai. Mwana nga mwana memi ye na libumu na ngai namelisi ye mabele. Très chers téléspectateurs, vous avez bien compris. À cause ya fufu, mwana kangi mama kaji, ti jeudi. Naye na loyembo na ngai malasi ya motuya liboso na yo loyembo ya motema maloba oyo kaka yo nde obongi oyoka bovandi na motema Yesu.